Natie pilipili oyo ezala melange neti epela neti mobesu. Natie yango nasombaki ya 200, natie na ail, natuti ail sikoyo naofungola bicarbonate. Ekipaka te ata kombo ata Bongo ndenge. Bamosuku babelisa yango kasakasa, nga nalingaka ebela mwanda neti baepisi nyonso natie na kati ebela na ifo baepisi nyonso elimwa emonana suki te. Oyo mashime na ye retard, soki pondu ya 5000, totuti na ai, totuti na poivron, totuti na chou, na nini, na concombre, na pilipili, na pilipili oyo ya mobesu. Pilipili ya tuboti. Natieka pilipili na bato mosusu balingaka mpe pilipili eleka te. Naye limbondo kisi nango eza a natie première liboki. Natie ndeni, natie deuxième liboki, natie na ndambo na bato. Na matete boye deni. Ata biso ya 2000. Te, oyo eza tokala yango gute ata obomela nzoto nayeba te, ata olemba nde nayoka yango to te te mituka nayebi te so. Bateka pondu ebele, pondu 2000 kutano talo. Ça dépend mesure. Est-ce que biso bio bato lambaka mesure? Nyonso nasomi liboke moko ya pondu, natia bicarbonate combien? Otia obanda oyeba te ata. Eloni epesa pasi. Naola naokende mpo oyeba mesure. So otie na moto etoka, efesa fufu. So esali fufu te. Kasi batia yango deja na se, basusu batia yango na kati ya liboka. Bamosusu batuta fo balusa esangana mpenza nyonso. Mama espe, ntango otie bicarbonate, oconstate ndenge couleur wana echange. Il faut couleur. Il faut couleur echange, ekoma ndenge ekoma vert. Omoni maboko nanga mpe ekomi. Kaka eno naoluka yango wana, mesure wana, mesure ya bicarbonate. Carbonate nde nini tekomisa yango vert? Mai. Asisi kotya likambo. Nzungu wana ya moke te. Mbonda mabimbaka te. Mai natie moke, natie. Abotaka mpe mai. Nga 5000, natie chou ya 500. Chou ekota na ngo eza kaka po elembisa, epesa bakisaka bango. Natie chou ya 500, natie poivron 500, natie concombre 500, natie ndembe 300, natie ail, nazwi nanga mpona mokie kaka natie. Mais yango ekipaka nango te, il faut kotia kaka po natie mwa ail, natie pilipili oyo ezala mélange neti mobesu neti nasombaki ya 200, nasombaki ya 500, natie bicarbonate moko, deux sachet na ndambo ya moke, basachet wana ya 100, deux sachet na ndambo ya moke. Mais bicarbonate vraiment ezalaka mesure. Obakisi, esala eloko te, ezala nde polele. Po tomate ya motie te. Osala thomson mpo bwaka na kati ya pondu. Osiko ase fo balusa mpo nyonso ezala vert. So ebandi otoka sikoyo, fo kobalusaka mpo ezala vert nyonso. Natie nano eloo te, nakotia eloo te ti ekobela sola mobesu nyonso esili. Ezotoka fulufulu, aza na mposa koya kotala mpo ayeba quantité ya bicarbonate. Moni etoka fulufulu mpo ebandi wa kotoka makasi. So etoka makasi, esala fulufulu wana nde naotya eloo te ti ebela nde boye bicarbonate sa. Nde etoki boye, ekoki eboso bicarbonate, kasi efuli makasi. Efula mpe wana seke elekisi. Soki nalekisi, nga namona so efuli bongo nde. Nde bien. Nde bien. Yango nde koma chocolat. Yango wana komama, donc faut esala kofula nde ya boye. Francine, obakisi nanga bicarbonate 100 fois. Yango Yango tobomanaka. Tobomana na Ezalaka yango boye, biso tolobi Yo ozobakisa boye te, oyo tobakisa ekoki te. efula makasi. Azobakisa kaka bicarbonate oyo mama namoni ezofula te kuna. Nanga na ye toyebi te, bakisaka bicarbonate, bakisaka bicarbonate, ebebi. Ebebi, ekomi. Ekomi chocolat. Chocolat, tozalaka na besoin kuta ezala vert. Kono mpe moke, moto otonda te. Oyoka. Mama. Okomi ewumela te, mama okomi atuni wana nzunga fufu, donc ocomprendre ntina nasombelanga mwa fufu nande badégustaka na fufu. Mameli atunaki na fufu ngami badégustaka na. Makasi ya limbondo oyo nde yango oyo soki Atala kwanga, atala makemba. Ozotie mbisi. Atie eloo te, ezala mungu, ezala mungu. Eloko te, mais comme mama espe ntango oya kotya su babiloko wana neti thomson ya mobeso esa ze. Na otika ngo mpe tana. Otikela ngo mpe temps. Lingala tiaka nio ai nzambe. Otiaka nyonso mbala. Mama, lobaka de awa osala nini? Nazotia sikoyo mbisi. Mama, toyoka ye. Pondu na nga ndenge eza wana déjà esi ebeli, ndenge eza wana. Pondu na nga nde eza wana esi ebeli na po esili dasola mobesu, esi ebeli, natie thomson, sikoyo naotia mbisi ya kokauka. Mais pa Willi azala na problème. Mama, oyebi ke mobali so aleze, makambo nyonso ezala. Te, babwaka poso te, bwaka nyonso te. So moni eleki ebele, odimine, mais kobwaka nyonso te. Vitamine ezalaka na poso te. Te. Tunaka mama Olga, mobali ya mai ndombe so olambeli ye mbisi parta motu eza ya ye. Eh, mbisi na na motu na poso soki otyeli ye te donc seki olambelaki ye. Okuta aza ne ngolo te. Oza ngolo? Ata mongo bafuto ba Ah, ba déclaré. Otyeli baposo? Natiaka te ba déclaré. Babi otya poso. Mwana Serge oyo mobulu tata. Olingi otia nini? Nazotia sikoyo onga pondu. Boyoka ye azotia onga pondu. Onga pondu. Pourquoi nalingaka marinade kaka natieka moke moke kaka mpo nalingaka. Nazalaki na ye oyo biso bazalaki bitema. Olobi nini mungwa? Olobi nini? Mami Espe olobi nini mungwa? So awa na mafuta mbilo te nanu te. Eloko te. Awa na tosala na lokola totiaki bicarbonate nyonso ewumela te mpo elembi. Thomson mpe elembi nango naolongola mikuwa. Mikuwa bongo na tika. Mafuta na se. Nga na kolobela te ezala na moto to elonga mwasi na moto. Mafuta moke kaka. Mama Arlette. Ebele te ekoki nango kalema. Atie moke. Ata linzanza, linzanza tomate. Magie. Natiki sikoyo etoka mpo mwa solo moke. Polele soki okangi mikili kamunga na meka. Me mafuta fo etoka ti mafuta etoki te. Mama coordonnatrice. Mama coordonnatrice kuna na fufu. Otie na osemulo banzo balola. Eh. Ah, toye na Thomson. Nga alinga ya rouge boye. Eh, mutu na mutu, c'est ça le problème est que mutu na mutu asalaka na quantité na ye. C'est ça. Boye mutu ndenge asali boye amoni ke pour elle c'est comme ça. Donc ozwi nyonso yo kotya boye te. Yo tia na ndenge na yo, ndenge osalela. Eyebandela explication ya mama ya mama mpona mpona. Mama espe osilisi mama, tomoni ndenge olambi mponda libondo, bravo, tomoni yango kitoko. Toza esiko tomeka yango, mais meka nanu korappeler bato ndenge nini obandaki. Nabandaki, nasobi pondu na nga, nadongoli, nakalingi yango, nabosana koloba, nakalingi yango, ebeli neti ebeli te, nakalingi pondu na nga. Esali neti ebeli, ebela makasi te, na ebela vert. Ere okalinga pondu, faut kosurveiller ata ebeli nyonso, na ebela vert, osurveiller pondu no ndenge okalinga. E nasilisi, natuti yango na ai, natuti yango na poivron 500, chou ya 500, concombre 500, natie litungulu ya 500 na ndembi ya 300, natuti na pilipili eza neti mobesu, neti kotela ya 200. Natuti pondu na nga, naye natie bicarbonate. Bicarbonate natie 2 sachet na ndambo, natie 2 sachet ya bicarbonate na ndambo. Natie pondu na nga na moto, natie mai juste, mai eleka te neti ya pondu, mai ezala neti otie neti otie te. Alotiki yango na moto, ebandi kotoka. Ere ezotoka, ozobalusa yango mpo ezala vert, esala mwingi te, po bicarbonate esalaka mwingi, esala mwingi te. Ozobalusa yango ya koboma na omona na obalusa aire nyonso, ozobalusa, ozobalusa wana. Natie mungwa te, natie cube te, natie poisson te, etoki yango moko, etoki, etoki ti ebeli, vraiment ebeli, okoki olia yango mpe bongo. Sola mobesu esili nde nazwi poisson na nga ya mbisa kokauka na Thomson, natie e natie, etoki mwa ndambo, nalongoli mikuwa, nasilisi, natiki yango etoki, natie e natie poisson, natie mpe mungwa. Alotie, natie mungwa, natie mpe cube na nga, natiki etoki su mpo poisson ebela, natiki etoki mpo esala mpe mélange ya poisson na nini ekota na kati. Etoki su mwa ndambo, na suka nde naye kotya ye, namoni ke ebeli, naye kotyaka mafuta, mafuta moke, ata linzanza, okotya linzanza tomate, otie mafuta no moke, obalusi. Bamosusu bakitisaka, mosusu batiaka mafuta na se, me ngai natiaka, nalingaka mafuta, sola mafuta mbila eyokana, me ezala so ya mobesu te. Natiki etoki mwa ndambo ya bakitisi. Merci beaucoup. Mama Olga, kotisa. Nayebi te mponda limongo yango ya liboke eza keke ebeli boye, apres otie na kasa, otumbi to ezalaka ndenge nini? Oui, il faut obelisa yango. Omoni makasa batiaka kaka, il faut obelisa yango po pondola likasa ebela te. Ebeli boye nde bazwi, batie na makasa, batie na wana. Nde abendi mai. Nde eh. Mama, question ya pondu nde edétermine mpe baingrédient, quantité ya pondu ya combien, nini mpo nini olobi ke totia deux bicarbonate na ndambo? Moni pondu quantité nini po ekota mpe linzanza? Tu vois, soki quantité ya pondu eza ebele, okota mesure oyo eza mesure nini po ekota ka? Osomi combien ya maboke ya combien combien po toyeba. Asomba ye pondu ya 500 po oyeba 5000. Oyeba ke bicarbonate ekoki to ekoki te, ekotie bicarbonate na yo fo etoka na fulufulu. So omoni pondu ezotoka na fulufulu te, se bicarbonate ekoki te. Na miniti wana abakisa esaleli. Abakisa mai te, olekisa, il faut kotya na bicarbonate ndambu et puis otali nanu ndenge ezotoka, évolution. Soki ekoki te nde obakisi, po soki otie neti bicarbonate eleki mbala moko na pondu ebebi. Seke faut ozala na ekenge na bicarbonate. Nga na répondre yo kaka lokola nasombi ya 500. Yo so omoni mesure wana ke kote na bino eza ya 5000, so omoni ke mesure wana kote na bino eza ya 3000, osombi na mesure wana mpo omeka. Mwana mwasi ka ere olamba yo moko, bando oyeba nde toyeba mesure ya mungwa, mesure ya nini, oyeba. Mama Espe, bongo bato batutaka pondu sans bakalinga? Bon, ezala Mpona limbondo. Ozolamba yango ya mai. Ya mumbesu. Ya kokalinga ezala na sola mobesu, ezala na sola mobesu. Nga basola mobesu wana mpenza na lingaka. Yo kalingaka? Nakalingi. Ya kalinga. Nakalingi, me na surve yango ebela vert. Ata nyonso ebeli te, me ndambo ekalingi. Akalingaki mpo bato mosusu balobaka o ponda limbondo bakalingaka te. Donc voilà, ya mumbesu. Eh. Batutaka mpe, Ok. Merci. Totia yango ai, totia yango muscade, totia yango bambuma mobe, bato bambuma babengaka kupidi, bagraine ya kaikai. Moi bagraine ya kaikai nde esala kwa mo banzela nzela. Kupidi azala lokola na mwa songe moko, azala asala mo eloko mwa mokie nabosana, aza nde presque ndenge moko na solo mpe baza bangala babengaka ye kechu, bandu babengaka soki oki Biso mpe bato bakongo tobengaka babengaka kupi. Na bato bakongo ezalaka kupi. Aza charge makambo oyo banoma ye. Mais épice faut kokoma, épice eza mike mike trop, épice faut okokoma. Otie kupidi, otie clou de girofle. Clou de girofle siko kotia moke po soki mpe eyokani makasi neti boye natie 5 makolo, ezalaka tu makolo boye, ezalaka ezalaka esali bulu likolo, ekitisi owa nzete boye, otiango moke kaka mpo bamisuku balinga yango mpona Il faut kolinga yango parce que il faut kolinga clou de girofle parce que etraitaka maladi ebele. Tozolia biloko oyo batindelaka biso yango depuis kala, batiaka yango formol. Baclou de girofle wana, biloko oyo ya biso ya naturel tozotia, ezokoréduire ata makasi ya baformol wana ya biloko ebele. Donc toza wana, natie elengi ya thomson, mwa banini moko babengaka elengi ya thomson, ezala mwa sachet boye. Elengi ya poisson. Sachet elengi ya thomson, badelina thomson natie wana. Natie nini so matani, tangawisi, ai, muscade, kupidi, elengi ya thomson, clou de girofle, keke makolo. Natie lisusu nini rouge wana boomona, eza kutu nga na ndako natiaka décoration wana, bacoloration te. Mais comme eza ya bato ebele, bato mosusu balingaka po asepela eloko bamona couleur, nde omoni coloration wana bomoni wana eza bouillon second. Okoki kotia comme mpo okoki kotia te. Tomate. Batia tomate ya Na poisson ya kotumba ebongaka na tomate ya linzanza. Tomate ya linzanza yango, ozwi yango, kotia yango mbala moko te. Ozwi wana thomson na zando. Osali yango pâte, osali yango potopoto, se dissoudre. Allez, osobeli yango, otia yango. Otie otie mwa babenga yango nini, otie fume fume mpe kotya ebele te, ata bouchon moko kaka otie. Otie moutarde, moutarde mpe kotya ebele. Babiloko ozosalela wana eleka. Moutarde, kotia yango mbala moko na épice te. Moutarde eabsorbaka mungwa, et puis poisson mpe elingaka mungwa ya mungwa mpenza oyo ya nini te, mpo ye moko poisson azalaka na mungwa. Poisson soki ozo koépicer ye, kotia mungwa te, tia kaka bacube, mais kotia mungwa te. Soki neti oliaka cube te nde okozwa mungwa, mais kotia mungwa mingi te, tia vraiment mungwa ya mokie, mpo soki otie mungwa ebele eyokana ntina matoi. Et puis nalinga naloba mpona moutarde. Moutarde eabsorbaka mungwa. Soki osali yango épice, mbala moko otie moutarde, okomona ke mungwa ekoka te. Moutarde nde akoabsorber mungwa. Soki oépicer thomson, ovandisi yango, kozala te ke heure oépicer mpe omatisi na moto te, vandisa. Combien de minutes? Ata 30 minutes. Soki olingi omatisa na moto mpo otumba, ozwi moutarde, opakoli. Ok. Sikoyo soki osali bongo, otie so na suka huile, otie quantité na yo ya huile na poisson, po huile mpe epermettaka elembisa te. Ça dépend ya quantité na yo. Otali kaka huile eyokani quoi. So eza bon, natiaka na omona kaka ekoti yo, edéborde te, osentir peut-être huile eyokani na assaisonnement na yo. Osukisi wana ndeti boye. Soki ndeti oyo na assaisonnaki yango lobi, assaisonnaki yango lobi po thomson mungwa natie na na ntango wana midi. Nasalaki mpe bongo mpona kogagner temps, mpo nayebeke nde tozoya boye, soki tobandi kosala nyonso ekozwa biso temps. Yango nawelisaki bongo, nasali epai nango na congélateur. Nayebi ke boza bamama, toya mikolo, biso nyonso tolambaka na explication déjà boye, c'est clair, moto akocomprendre. Parce que etumbeli mpe ekontaka heure ozotumba, il faut ozalaka attentif, kozikisazikisa mpe te, po soki mpe eziki ekomaka caoutchouc. Soki eziki, donc il faut ezala saignant. Soki eza saignant, elengi nango mpe bonga. Donc po ezika te, makala fo ezala moto moke. Donc faut ogérer makala. Soki oza makala eza eza makasi, zala wana ozotalaka ta. Sinon so oza na temps, oza na ndako, otie mwa moto mwa moke, ozokende yango. Omatisi mbabola, omoni bambabola ya Oza mbabola bien. Soki oza na barbecue, otie makala na se, otiki yango, ozoya kotala kaka. Soki otiki yango mpe makasi, ekokauka. Neti nga nasalela kaka poivron na likunga, ça dépend ya yo. So omoni otya bacube oyo, natie moke, natie marinade moke te, natiaki marinade moke. Marinade nga nasalela, soki otiaka olia bacube, otie bacube. Donc eloko ya suka yango wana. Soki olingi osala bouillon na yo, po bouillon mpe ejouaka rôle na thomson, omoni so otia yango mpe boye na so osopeli yango, ebakisaka goût moko, po poivron nde ezala neti neti solo wana ebetaka. Nga na linga yango bongo, mais bamosusu balingaka po elemba, ça dépend ya goût na yo otie. Mais bato mosusu nde basala bwa bakisi concombre yango moi na ye na concombre, bamisusu batiaka aubergine na sauce. Omoni neti bathomson oyo toliaka na nzambe, bazalaka na sauce moko ya vert, sauce blanche moko ya vert boye. Sauce wana basala yango ndenge okozwa chou, shuka oyo olongoli yango, opanzi-panzi yango neti oyo tolingaka, neti ozwi otia na pondu, olongoli banzete nango, ozwi sikoyo mbeli, okati yango kaka boye na kati ya sani ya minene minene, ozwi chou wana otie na nzungu, ozwi matungulu otie, ozwi poivron otie, ozwi soki mpe olingaka. Mais sauce wana déjà eza na chou bongo, je ne conseille pas otia yango aubergine, sauce ekoma kilo. Soki olingaka sauce ya aubergine, sala sauce aubergine à part, tiaka. Mokie, mokie eloko. Eya moke mpo na nga. Biloko elinga bandeko na nga, bopesa information. Olobaka boyoki biloko yango ndenge nini? Pondu ya limbondo avec mama sp Thomson kitoko makasi avec maman présidente, mama Blandine na mama Arlette. Bokoyebisa bato nini kasi? Baepise yango ntina mokuwa. Elengi oyo nano na